Sali sali bami na ngai nde kaka ezalaka ya Facebook, ozala koluka nga mingi, olobi ola sexy oke wapi, ola sirene oke ba video bomona te, bozo yoka nga na koloba te, bolingi boyoka nga nde nalobaka nde nasekaka en live esalaka bino bien, bozokongo ba chair de poule esuki wana te. Bolobi ke non, oh la sirène, la sexy, sexy de sexy, mabele kano. Nayoki. Ah, merci. Mais suki wana kaka. Bino bolingi suki ala te, bokontinue bobi ke non, mabele oyo ifo kosibana. Sikoyo bosiba bino ma franchement ba Facebook na nani? Oh, bolobi ke non, na la sexika. Oh. Ebo ekomi so likambo ya boye. Ezalaki likambo ya Facebook. Facebook, est-ce que ezala définition yango ezalaka nini? Ezalaka yaka amitié, bavardage, tosololi. Ok. Ba Facebook baolinga osolola te, nge ekoma kaka la sexy posa. Ba Facebook bakoti na inbox bango la sexy posa. Posa, posa, posa. Posa ngo. Ya, kosala yango nini? Oh, la sexy ya biso ba Facebook wana posa wana tolia ye. Ba Facebook bakende baoka posa ya kolia bango la sexy. Siko posa yango bino bolianga bandeko nakomi biloko olia etosola bapapa nakomi biloko olia na bino baliaka bino biloko olia bolia moto me wana ekomi kindoki nga ndoki te bino ndoki te siko bolianga ndene oyo babi kolia nde ya mikolo kolia nde ya mikolo siko bamikolo balia ndeni o tarif bamikolo baliaka na ndenge ya tarif une heure osiba na combien, 2 heures osiba na combien, 3 heures osiba na combien. Nde yango nazoloba ngako ebende te naka motu na mai na makila papa bapapa naloba bino kabiste boza 2 heures 3 heures kala sexy soki olingi ozwa une seconde, 2 secondes, 3 secondes toyokani bino bobito wana bokwa te seconde eleki moke bino bozango ti ya molai 2 heures 3 heures botondi la sexy kitoko mama eza ya koyinda moto epela. Sikoyo yango nga nalobi boluka bino kaka moto mosusu na Facebook oyo bino bokozwa 2 heures 3 heures mpo ngai la sexy la sirène nakokoka na nga te. Donc video message ezali kaka wana siba na sexy 2 heures 3 heures esimba nango te na bino bapapa Facebook. Donc